Ntina ya likambo yokonyokolo ngai ete nazali mwana moto, ndeko na yo ya mwasi akelaka. Namitunaka mabe nini nasala yo, nabondela tosi tobanda bolingo, minonoko ya nini bibi nanga. Soki mpe olingi mosusu to mpe olembi ngai, loba nayeba. Nga nandimi makambo nakomeka ta likwela bombanda, kasi motindo yo kobengana ngai na miso ya bato, nakendeko wapi? Banzela nyonso bebisa. Soki mpe olingi mosusu to mpe olembi ngai, loba nayeba. Nga nandimi makambo nakomeka ta. Zalaka esengo na famille, bato bafandi boye, za komona mopeto. Likambo naza koloba awa, mwana ya mama leki na yo malusomo. Lelo soki ngai nafandisi bana, libota mpenza efandi, pamba te naza papa na kati ya libota. Mwana oyo oza komona, nazalaki mutu monene, mutu monene na mboka oyo. Mama ya mwana oyo ata kufaki, me atikaki bomengo ya kosakana te na kati ya Kisasa oyo. Ti ndenge azali kofanda epai ya mama na yo awa, bokwama awa na ndako, ifo ozala malamu, pamba te biso nyonso toza kobikela na biloko mama ne atikaki. Bomengo nyonso mama no mbali ozomba moto azwaki. Ntango naza kokebisa yo, kangama na ndeko na yo, zali ndeko no ya makila. Ngai na libota oyo naye mpo na kosangisa bino, naye mpo na kokabola te. Oyo mwasi oyo ya ngai, yo moko nakanisi oyebi malamu. Ngai naye mpo na kosangisa bino. Ntina ngai naya na ndako oyo, nalingi liboke moko biso nyonso awa. Za koyoka? Nayoki, papa. Oyo papa na bino ya Mario alobi malamu, abi malamu. Bopeto, ntango ngai naboti yo, tata na yo akufi, tata na yo akufa. Oyo tata na yo te, aza kaka papa mobokoli. Ndenge ngai nazwi ye, aza na esika ya kolala te. Aza Mario, aye epai na ngai, ngai moto naleisaka ye, ngai moto nalatisaka ye. Ndenge omoni wana, leki na ngai ya mwasi oyo alalani ngai. Ntango papa na ngai na mama na ngai baboti ngai, ngai nabotami, leki oyo ya ngai ya mwasi aye kobotama, Jackson. Mama na bana, mama na bana, mama na bana. Mama nini? Hein? Mama. Mwana mama na ngai, tobotamaka babe biso na ye, ngai na ye. Jackson mpenaki na ngai, Nzambe apamboli ye, azwi mobali ya Guinee, aye kobota mwana wana lipambola. Mpenaki na ngai ye wana aye kokufa lelo na maladi ya mabe. Ezali ngai masusa na motema, babami ngai loliki na motema, nazoki mwana ya mama na ngai. Mama, esili te. Mokosa kufa, nazolela su nini? Ah. Asali ngai mabe te. Ye wana akamati, atiki lopango minei mobima na maboko na ngai, ngai moko na zere yango. Mpe alobaki na ngai: "Yaya, batelaka mwana ya yo ya basi." Ye wana lipambo. Yango azali, ozolela nini yango, mama? Ah. Nayebisi na ngai, ngai nalobi nakotika ye te, nakosima yawo lameda ramela asa meda na asali lipapola. Ye wana bopete. Mama. Nabeni yo batoi, bozalaka bino mibale. Moto atumoli ye lobuni, mpe ngai na mama na ye tokobomana. Sikoyo ekolela nini yango, mama? Omoni siko makambo luki. Lipapola. Ah. Lipapola, nalobaka nini na ndako oyo? Lipapola, ngai susu nalela, mama aza kolela, ngai susu nalela nini ko na ndako oyo? Naya mpo na kosangisa bino te, tika kolela. Makambo ya kolela eyali te. Na azolela, yo moto ozolela, yo moto obandi makambo. Sikoli papa mpe na komolela. Wana mwana na leki na ngai, makila na ngai. Ntango ngai nabotami, yalani ngai, nakosima yo mpe nakobokola yo kitoko, mpe okozwa mobali ya makasi oyo akobokola ngai mpe akokuna ngai. Moto ameka na mwana wana te. Oyo akomeka na mwana oyo, ah, soko na surtout malamu eyala ata bopeto, nakoki kobeta ye na ndenge ya sérieux. Mais soko ya yo Mario oyo ngai nalokoti na nzela ya koleisa yo, osima mwana wana ya leki na ngai, makambo wana. Nakanisi okolala libanda. Nakanisi eloko nazalaki na yango lelo yango wana, naya na problème te. Bandeko na biso ya basi oyo tobotami na mama mosusu wana oyo ayalaka na Matete, mama ya apôtre Bolia, eh? Mwasi na ye mabebe. Aye mama. Ayali awa, bautaki mpona baye kovanda awa mpona makambo église ya Bima ekotisaki mobulu, basali ya Nzambe bakomi kolinga basi na kati. Ye moko apôtre auti États-Unis, Bolia. Ayawa nde aye kotia mosala na Nzambe, basakanaka na yango te. Ya solo. Il faut koyala na motema oyo ayebi liloba ya Nzambe. Lokola mwana wana, nakotina yo na Bima, oyemaka na yo banzembo, nayokaka yemaka awa. Kokanisa te ngai mama kutu na yo nayali, ata mama akufi, me ngai moko nakosalisa yo na ndenge nyonso. Malamu ngai na Mario ya nzala, malamu bopito alala nzala, me yo lia yango. Ah, mama, nga lala nzala? Okolala nzala. Ete mama makambo aloba. Papa, kokotaka makambo na biso. Yo ya Mario, kokotaka makambo na biso te. Oh, boni bolingi na miboma mokolo mosusu. Yo ya Mario, soki ye aza koloba, tika na yo ye. Soki abengani yo sikoyo, kolala lelo ba toyokana. Problème, nakende kobenga na telefone, eh. Nabenga Bijou Mobunga na Pati Mobenga, bango baza na Poto kuna, batindela biso quelque chose mpona bo tosima ta mpo balopango nyonso mine etikali, bato akofutela bayali. Nga moto aza kosima mbongo, soki nazwi mwa mbongo, napesi ye droit na ye. Yo mpo ozwi namo na yo. Eya ndenge wana te, eya ndenge wana. Epe ngai baozwa. Ye akozwa bonga Mario te. Na nsima na ye, tala, nayebi so abandaki koya na terrasse, na lokoti ye boye. Ça va, yo olobaka kokende église? Nga okende ngi église. Bokende na ye. Tokende tali pabola. Bokende ayi botabora tabila makulu. Yo latabila, lata na pantalon na mosusu. Wana ekoka ngai te. Mpo na nini? Lata kaka wana, pesa ye nama mosusu alata yo. Oyebi kombo oza kobenganga Mario? Nzoka eza kombo ya lokumu. Kasi ya lokumu te. Baza koleka na nzela, bato nyonso bazala kobenga Mario, Mario. Mbala liboso nga nazalaki kobanga kondima ngo. Te, yaka koma lokumu. Bato oyo bazalaka na bisika kolala te, basi bazwa bango, kasi Mario te. Eza koma lokumu mpenza. Nanga moko wana toyaki na yo nzela wana, bana nyonso Mario, Mario, ezalaki ngai sentiment. Moni ntango nazala kobaluka, nazala kopia bango mbote na fierté. Papa bai, ah, bango bakende église, biso totikala kolia fufu. Bopeto aza olia mingi. Malamu. Bopeto, bosala, bakende, bosala. Mama. Sœur. Maman. Oui. Oya awa tosolola. Mpo namoni yo oza yo moko, nga mpe nazanga moko. Kopusana moke. Merci. Nazwela yo kiti. Voilà. Nazomona mpenza ezali yo, eh? Ezali ngai, oyebi ngai? Te, mais eza bagu na ngai. Bongo ofandi yo moko kwani? Nauti nao na Lemba, hein? Papa parisien mo auti Poto, hein? Ah, nani komona ye? Patrice Ekofo. Ah, Tola nape nayebi peti nanga moko aza mpe na Londres. Na Londres? José Ekofo. Ah bon? Eh, papa Mapasa, mwasi na ye Mado. Nga nde Patrice Ekofo, avandaka mpe na Londres. Ah. Alors nauti kuna, moi eza makasi nde na préféré navanda awa. Oh, nga nalinga kofanda nga moko te, eh. Nayaki mpe nga moko, naza na rendez-vous te. Ko namoni yo, tikaka topartage kaka lisolo, eh. Nasepeli na yo mingi. Merci. Yo soki moto asepeli na yo, olobaka merci. Naza na bacondition na ngai. Yo? Nga nalingi ozala ya ngai. Nazala ya yo? Eh. Okoka ngai? Oh. Mobali soki alingi eloko nyonso mwasi akosenga ye akosala. Ça va, olingi ngai ya? Hmm? Nga mpe nalingi. Yoka nanu, yoka nanu. Eh. Tika nga nakufa na nzoto na yo ko. Yoka okufi nanu te. Yoka ngai te papa. Okokisi na bacondition na nga te. Na bacondition nini? Bolala esika moko quelque part, tosololi na biso ti lobi na ntongo, eza mabe te. Nga mpe nasepeli no makasi. Eh. Merci, merci. Est ce que tokolala nga no lelo place moko? Okomisi nga na lola. Ah. Vraiment. Okomisi nga na lola ndenge olobi maloba wana ekoti nga mpenza na motema mbala moko. Mais moi aussi je t'aime, chérie. Nalingi yo mingi mpe. Vraiment nde nazalaki isole, bamibali bazalaki bazoleka me bazotala, bazomona yo te, bazomona na bango ngai te, mais vraiment yo vraiment omoni nga. Baza mibali te, mobali nde eza nga. Yo te. Eh. Ça va trop kende biso. Wa tokende yo okoka yo nde okoka ngai na otumbu, yo nde okoka ngai vraiment ngai ya solo wana. Eh, moi aussi. Cette nuit jusque demain matin, pas de problème. Ça va. Mais melaka mpo tosala temps tokende 14 heures déjà. Nakomi presse ya kokende. Kozala presse te, ngai aza mwasi na yo, ngai aza ya yo. D'accord. Ça va. Mais ozalaka wapi? Ngai nafandi ka awa, nakomi na Kinshasa. Nkolo, Nkolo, Nkolo aye ataki tata na. Oh Jésus, vraiment. Nkolo aya. Nazomona yo lokola yo Sainte Vierge Marie, ngai Saint Joseph. Sikoyo Nkolo Nzambe atindi ngai esprit atie yo zemi, toboti mwana. Komona nayebi kutu komona o te, vraiment tozosimbaka boye vraiment. Voilà. Oh, Doudou. C'est Doudou. Voilà. Ah. Mais yo tuni ya ngai te. Nasepeli te. Tuni ya ngai te. Sans effet. Avec effet. Komona nani yo? Kombo na nga Jackson. Jackson. Ouais. Wana kombo ya mikili oyo te, okende kozwa yango mpenza soki na dictionnaire, soki na wapi, soki na Bible. Nana oyebaki nazala na RDC. Nautaka nde na ye. Okutaka nde oye? Oui. Ezomonana. Mais na otota patisi kofa vandaka na Londres, oyebi yango bien. Jackson. Eh, mais comment? Mais là tokende chérie, mais là chérie. Kokufa te, naza ya yo papa. Nabongi avant nakufa te, nabongi nde nabongi. Chérie, tokende. Tokende. Mais avant tokende, ngai naza na bacondition na ngai, nayebi so déjà. Ngai mpo mwasi apose nga bacondition, pas de problème. Voilà. J'accepte toutes les conditions que me pose la femme que j'aime. Ah, mais comment? Jackson. Oui. Nzambe na ngai. Voilà. Ozalaki wapi kala wana ko? Nazaka awa na RDC. Me nazomona oyo te. Mais otambolaka te, alors nga mpe nabimaka te, yango tomonani. Obimaka rare. Na okende wapi papa? Nakoyebisa baleki na ngai na. Oza na bapetite sœur? Eh. Baza ebele. Anana. Oui, parce que naza na mwana na ye Pichuna. Ah voilà. Na leki ya Nana azalaka na Londres, Nzuzi, aza lipasa. Bon, Patrice Ekofa oyeba baadresse na bango, m mosusu akoki komemanga kuna. Ah, ok, d'accord. Mais comment? Yeah. Ça va, na opesa yo condition na nga, ozolanda. Parce que nalingi yo mingi, yango nazopesa yo bacondition na ngai. Avant tokende à l'action. Oui, c'est ça. Voilà, liputa oyo eza liputa na ngai. Ah. Hmm? Oui. Nalingaka yango mingi, alors so napesi yo parce que nalingi yo. Nazwi yango déjà, nazwi yango na bomoto na ngai. ya ngai sikoyo. Pesa ngai yango ekoma ya ngai ko. Ça va, eza ya yo, napesi yo, nakabeli yo cadeau. Merci. En pense. Tokokende quand même. Tomela nano. Doudou, c'est mon mari. Okolata yango, olata yango mpo namona vraiment ke olingi ngai vraiment. Nalata yango? Oui, lata. Nalongola pantalon. Olataka donc ndenge ozala na ko devoir na ngai napesi yo mpo namonaki olingi ngai. Alors ozolala oza nango, oza na douche oza nango, ozobima malgré olati pantalon otia yango na se, ozwi yango omati yango likolo, omati pantalon na likolo, liputa eza na se. Eza secret ya ngai na yo. Ah, sapatu te. Bon, tomela tokende. Oui. Ba condition mosusu nakoexplike yango na chambre. Nkolo, nkolo, nkolo na ngai. Lelo kutu nayebisaki na ndako, nalobi nakolala na matanga. Voilà. Lelo matanga na ngai ezali yo. Babebi na bango na ndako. Dudu ozosekisa nga vraiment. Moyen te. Nga na matanga, donc disons nga nakufi. Non, eh. Wana te. Mama eza pasi, eh. Obe abanda mama kufa, mama kuta osanga mabe kobetabeta nga mikolo nyonso. Ata likambo nasali te, ata ezanga ntina kobetabeta ngai. Esa eloko te. Soki akoboma ngai, abomaka kaka mpo ngai nakolobela ye. Nakolobele mpenza. Oyo nyonso akosala, asali kaka mpo na ngai. Mama e. Mama. Nani wa? Ngai. Nini? Mabutu, ngai nabengi yo. Ngai? Eh. Makutu, ngai nabengi yo kosika te. Makutu, ngai na ngai nasolo na yo kaka. Omoni ke tuwa liboso ba mbongo opesa nga tozozwa kaka, ozolia, ozolia, nga nazozwa eloko moko te. Mbongo ya nini? Mpona mapango mine wana, yango ngai nayokanaki, nalobaki yo ozwa ata mibale, ngai nazwa ata mibale mpo nasalaka ata bamakambo na ngai mosusu. Makutu kofingafinga ngai, osambusa ngai na balabala, bazoyoka ozofinga mama kufa ya maladi ya mabe. Mama, mponi ozosala ngai boye, okobetabeta ngai likambo mosusu ezanga ntina oyo ngai nasalaka te. Naza kaka mwana na yo mama, ndenge ozozwa bopeto ozwaka mpe ngai mama. Sala nga boye te makulutu, asambo ya balabala mama. Kanga, kanga monoko na yo, kanga. Finga nga mama, nga Kanga monoko na yo. Mama. Oye kolakisa ngai nini? Mawa. Nayoka yo mawa. Oke kopanza ngai sango nyonso, soko mama na yo atika balopango soko minei, atikelaka yo. Ntango amindi akata motema na maradi oyo ya mabe ya akufa na yango, maradi ya mokomoso, maradi ya soso, akufi na maradi ya kinuma. Ngai moto natindaka ye, oye kolakisa ngai yo mwana etiki oyo. Yo oza na mama, yo oza na mama, omonaka mwana na ngai bopeto te. Po bopeto yo olingaka ye, ngai azolinga ngai te, ngai asali nini? Nakende kolinga yo, nalinga yo, yo mwana na ngai. Mbongo wana ya lopango nyonso na bana kolia ngai moko nakopesa yo te, oya na droit moko awa te. Kanga monoko na yo mbala ya suka, lipapolo nayoka lisusu oyo akosenga ngai te natokabola ngai na yo lopango, esika nakoboma yo yango wana. Onyosaka na ngai mwana etiki oyo. Mama, nalobi mabe te mama. Kanga, kanga monoko, kanga, kanga. Nayebisi yo ke mikolo nyonso oyalaka na kopo ya ti na ntongo awa, lokola tokomi 11 heures nano obetami te, yango wana oye kodeklare epai na ngai ke na bopeto. Makulutu. Bopeto yelanga ti monoki wana. Elama ekomi solo lokola mwana aza na maladi ya malaria. Yango mama. Okokwata keke elama moko mikolo nyonso lokola nano omeli ti te, yango sefa elala wana, lala noki. Nayebisaka yo ke oza na droit moko awa te na kati ya ndako. Mama na yo akufi na maladi ya mosopi, akufi na maladi ya sida, akufi na maladi ya mokomoso, akufi na maladi ya ilonde, akufi na maladi ya rhinocéros. Oya koloba na ngai na kwani mwana etiki oyo, kanga monoko na yo. Ngai mama na yo, ngai moto napoti yo, osakanaka na mama akulutu ene bongwana bongo bongwana. Nayebisa yo bana kala te adoka ti ntanga nini, beta beta azwa ti oyo ya 11 na 14 heures atokendaki wapi? Songa mademe mbangu oyo akolia ya 13 heures. Oyoki nga malamu? Na 16 heures orei, na 20 heures nde oye komela kafe. Kanga monoko. Nalimbisa yo ngai moto nabotaka yo, mama na yo ayokisi ngai soni, akufi na maladi ya hypertension, akufi na maladi ya mbwa, ya maladi oyo ya mabe wana. Bongo mawa, bongo bongo na kanga monoko na yo, kanga monoko na yo, kanga monoko. Bobeto, beta moko, beta moko na, beta moko. Longola liboko, longola liboko, longola. Mama aza wapi mama? Mama aza na cimetière. Azomona nga te. Nyama. Bravo! Bravo! Nga te. Bakanja. Akomona. Nayebisi yo akokufa yo mpo nateka lopango wana mosusu okenda mpoto. Oyoki ngai? Nayoki mama. Ayako aoyebi eloko abengeli ngai asenga ngai badroit. Badroit ya nini? Ya nini? Mama na ye akufi na maladi ya madame, ya maladi ya soni. Aya koyokisa ngai soni. Ipoma na ye te. Yo moto koboma ye mama na ye. Nakanisi namonaka soraka mingi na mayo mingi makengo nakoboma na makengo. So mama yebi fo beta ndenge obeti ye a. Soko ntango tokomi na mpoka mpo tolia biloko, soko makengo alingi alia ongangela ye. Atambola kuna ya kosakana na ngai na nini? Yamoni bakamani na ngai monaka bamaru bomboka aza komona batabu fatu baza kotinda na ngai biloko eza koya mpe ya kosakana na ngai epeme ya mama na yo mwana azanga mama leki na ngai ya mwasi nayokisi nga soni sia. Mama oyebi nini kokosola na papa te mpona makambo na ngai. Mpo nini yo olingaka koka te? Hein Solange? Fanda na mama. Mwana malamu nde oyo ayokaka. Oyebi ndenge tozo vivre na ndako te. Toi na mbongo te. Yo oza ko exiger kaka anniversaire, anniversaire. Hein? Est-ce que papa no azali so na mbongo ndenge azalaka? Hein? Tokoma olia kaka na mbongo moko ya moke moke moke, anniversaire yo oyebi ekutaka combien? Mama yo komplikaka kaka makambo na nga, si okomi kaka na lere anniversaire na nga okomaka okomplike kaka makambo na nga bwana. Nga na komplike makambo no mpona nini? Yo oza mwasi ya mbanda, mwana ya mbanda na ngai po Océan chérie, qu'est-ce qu'il y a? Nini? Ka Solange te. Asali nini? Solange azotungisa nga kaka makambo ya anniversaire, anniversaire wana. Mais oui, faut tosala anniversaire. Oui, oui, mais tu as raison, tu me rappelles. Mais olobi nini? Hein? Olobi na ye nini? Nga nayebisi ye toza na mbongo te. Sikoyo yo olingi oloba nini? Non, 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 non. Hein? Il faut... Non, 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 non. Non, koloba boye te Océan. Tozali na mwana kaka moko. Bon, Nzambe apesa biso ezali ye. Il faut kosepelisa ye soki événement na ye ezali. Hein? Et puis, yo kopesa réponse. Yo oyebi poche ndenge ya ngai ndenge ezali? Eh, yo makambo osala seke okosaka ngai. Non, kokosa te, ezali nako lokola nayebi ke mwana aza na anniversaire na ye, nakoki kobima na beti ba match ndenge nabetaka, mbongo emonani, tosali anniversaire ya mwana. Koloba na ye te ke mbongo ezali te. Okobeta ba match eh? Mais bakope ezali, bakope ezali ebele, oyebi Kinshasa ndenge ezali. Hein? Sikoyo ntango akobengela yo bakamaradi ne nyonso awa, mbongo ezali kosala. Bon anniversaire babenga. Océan, allez, allez, chérie. Akobenga ba camarade na ye, yo okobenga peut-être 2 ou 3 de tes camarades, nga nakobenga Jaco ayaki auti poto. Donc kozala pe po aya kosunga mwana, où est le problème? Eh, nga nandimi te po nayebi yo oza no na 1 heure te. Te. Oza ko encourager mwana na makambo eza nango. Non, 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 non. Allez, Solange, nga na calme yo, tokosala anniversaire na yo. Hein? Zala calme, papa azali, akosala nyonso tout pour que tout se fasse na ndenge yo ozolingela. Ok? Hey. Bon. Merci chérie. Hein maman, nga na bimi. Ça va. Hein? Donc kolobela yango lisusu te. Bosala bobosana makambo wana. Moi, je vais m'occuper de tout ça. Ok? Ça va. Bien. Oh, ya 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 ya. Siko obengeli ngani? Bopeto pardon, nde nabengeli oza ndeko na nga mwasi. Pardon mingi mpenza. Mpasi na omona ya ndako wana nazokoka te, mikolo nyonso kobeta na kobeta bopeto, oyokelanga mawa. Nasala nini? Mani nga na oyokela. Mami pele ongo na oyokela nga bopeto. Bopeto moko mosusu mpe mama ko mama na kokufa. Eh, eh tika boye. Eh, oboma mama aza mpe mokoso mwa bien okufa. Oboma ye te nalobi teke naboma ye. Akufa mpona nini? Akufa mpona nini? Banyokola nde banyokola nga. Eh, banyokola nga pwani. Yo nde opo oza ndoki yango banyokola. Eza ndoki bopeto tovela bino nga eza ndoki mikolo nyonso kobeta. Mama eh! Bopeto eza ya ndenge ya biso mibale. Biso mibale te. Mama! Okoka te bopeto pardon nabengi ndenge ya mabe te bopeto. Eloko nini? Eloko nini? Nakoyela te eloko nini? Avandisi nga abala bayanga ke nga mpe naza mwasi mpe mpongo kokufa banyokola nga nde ozonyokola ye. Ah, nakufa. Nalobi boye te makufa. Awanga mpe bopeto. Eske bopeto banda nabota mwana oyo banda ngai nabota bopeto eske asi akosa likambo nano 26 ans yango yaza na yango asi akosa ata akosi ngai nandimaka kaka ye alobi ya soir eske asi akosa ngai nakufa lokola mama na yo auti okufa na maladi ya noki auti okufa na maladi ya mokomoso akufi na maladi ya mbubu akufi na maladi ya mokila akufi na maladi ya njoma yango olingi ngai nakufa bopeto atikala atikala nani atikala fleuve banyokola nga nde bopeto atikala fleuve serangai wana lala yo moko nano nakomi te lala wana lala na yo deja eh, ngai te ngai te bopeto te lala eh. Eh, ndenge malamu ah, lala lokisa eloki nga beta yo nakende nanga kolala naza na bafatiki na ngai likambo nini boye lala loki bandeko na yo ya kobebisaka bandoto na ngai nazolotala loki avion alela lala loki ngai nakufa ndenge mama na yo akufi na bolole na ye ngai naye kosakana na yo oyebi likambo ya liwa eswaka na motema bokama noki nakende kolala na ngai nauta olia fufu na ngai nayo na bapratiki na ngai napeta yo noki nakende kolala okokufa lelo nano okufi te moto akufi alobaka te waya waya moto akufi alobaka te bongana bongana songa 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 mpe mama ngai mama na yo alobi mpe mama na akufi moto akufi alobaka oyebi ke eza infraction eza infraction nyama na yo imbécile ale kota kuna kota kuna kota kuna kota kuna eh pardon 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 elate pardon ya imbécile alobi mpe akufi jona liboma oyo ya pierre oyebi ke eza mosala kobeta ntongo kobeta midi kobeta mpokwa eza mosala makolanga mpe nakokufa bakoboma yo lokola preparaka liwa na yo eh. oyo nasalaka mwana moninga makolanga nakotiola makolango oyo kutu ya pierre yo bakotuta yo ebeme ya pompe. Yango bopeto nazosukola bato ya lopango nokisali te mwakanga namona te baya kosakana na ngai banini ah. Papura ye akosakana na ngai ye mama na ye aye kokufa azalaki na ngai me akufi na maladi ya sida akufi na maladi ya swanu eloko nini yango ekosakana na ngai ntoma ya pamapama ke kobimaka na soko bamiserie soko banini bakei kopesa ye kamo ya maladi ya noki ndenge wana kinduma ya pamapama na bozoba ya pamapama ndeko na ngai kutu debora de bundes aye apesi ngai mbongo abengi ngai na western nakende kozwa mbongo nakokende na balima papura lopango asomi balopango kuna eza kotikela mwana malamu lokola akufi kinoki ya pamapama oyo akosakana na ngai na bozoba ya pama bopeto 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 aza wana aza wana namoni aza wana aza wana aza wana abimeli ngai namoni aza wana namo Jackson Jackson ya solo eya aza wana aza wana nakeya koboma nakeya koboma nakeya koboma namoni Jackson ya miso oyo eza libabe te. Eza libabe aza wana nasundoli na mapapa epeme na yo sukola yo mokoalinga wana ngai moko namoni ye vizavi nakufi na ngai nakufi natyaka tememe namoni lelo ngai moko parapara korakora zenu zenu namoni ye wana namoni ye wana nakolala lelo awa te nakolala awa te mpe nakosala 6 mois nakokota na kikoso wana te nakokota te. Mama tika bonga mpe na yo obanga. Bake mokene bake yokende aza mario yokende te okufi na yo problème eza te. Soki nakangi makasi boye. Ça va bopeto namoni Jackson namoni Jackson namoni ye na nsima ya minga apesi ngai besi oyebi katela namoni ye wana. Oh, pardon. Mais ozolota pyjama na liputa esu na kati likambo nini yo na liputa oyo? Liputa oyo me yo nayebisa yo te. Eh. Kasi liputa oyo ezali coutume noko na ngai na mboka ayebisi ngai alobi lataka liputa mpo nalingi nakoma chef na place ya clan na biso ko nakokoma nde chef na banda kolata deja maputa ndenge eza biloko ya pamba te. Kala nyonso tobalana obanda kolata yango te kaka mikolo oyo okomi na liputa ata yo moko. Kasi eyika mikolo oyo te ezolekela mikolo maloba na soki ozwi kaka kisi lobelanga kisi. Oseya ngai nazali antikisi oyoki nga nalinga biloko wana te oyo eza mibeko ya mboka coutume tout tradition c'est ça c'est ça. Olata pantalon liputa na kati pyjama liputa na kati kolala kaka liputa oyo nakoma obanga yo. Coutume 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 chérie. Yo soki ozwaki bakisi na yo naza kuna te tika makambo bakisi wana oyo ozwi wana. Nga na kofinela te nazoba molongo likolo boye te. Système ya mikolo okomi nango yango wana. Bino bolinga koyoka te komona te kaka nyonso bolingi kaka boyeba boyeba mpe kaka à travers. Doudou, Doudou. Doudou. Oyo kosala nini ko? Ozotuna nga ke oyo kosala nini Doudou? Heure olingaki ngai, nayebisaki yo place nyonso kozala nga mpe nakozala. Ngai oyo. Sikoyo ye azali awa, ozomona ye te, osala nini? Doudou, nayebi yo, nayebisaki yo heure olingaki ngai place nyonso kozala nga mpe nakozala. Ye. Soki olobi ye, nakolimwisa ye, tokotikala nga na biso. Doudou, nazopesa yo rendez-vous. Tokutana ngai na yo biso mibale lobi place tokutanaka. Oyoki? Ngai nakei. Lobi nayoki. Doudou. Doudou. Nazongi lisusu. Naza na souci Doudou okende kozwela nga mwana na ngai epa yaya na ngai na Louvwa 86. Okende na Louvwa 86. Okende kozwela ngai mwana na ngai. Baza konyokola ya ngai mwana kuna epa yaya na ngai Doudou. Kende kozwela ngai mwana na ngai kuna yaka na ye na ndako na yo. Oyo nyonso okosala epa mwana na yo, sala yango epa mwana na ngai. Soki osali te Doudou, Eh, Doudou eh. Doudou. Sikoyo biloko yango ozotinda ngai naya kochauffe yango oyo so osisi kolia yango nsima yango olamusa nga mpona ochauffe biloko. Hein? Sikoyo eloko nini olamuseli nga biloko nini eza? Osoli yango nsima. Naliaki te. Nga nalalaki avant yo. Oyebi yango bien nga naliaki te lero otiki biloko nga naliaki te. Sikoyo nani alia? Mwana? Nani alie kasi biloko? Tokotuna ye, totuna ye. Est-ce que okotuna est-ce que ye akoki kolia biloko oyo ye ayebi ke eza ya yo? Depuis quand? Ye aliaki te na moi na poko. Ngai ko ndenge nazali nakomi kobanga na ngai oyo aye Dudu mpo makambo nakomi komona na ndako okangami nango biloko kolimwa limwa makambo Liputa ezali coutume tradition, bayebisi nga batindi nga maloba nalataka boye mpo nakoma chef coutumier. Mabe wapi? Chef coutumier nde na ndako ekomi biloko kolimwa biloko liputa olata pantalon liputa olata pyjama liputa partout ozotambola na liputa ata chef coutumier yo nde moto ya liboso kozala chef coutumier. Me mbala liboso soki onano omona te ebandeli yango oyo mona. Wana na soki ozwi ka kisi lobelanga verité ke mwasi na nga tala nasi nazwi kisi nakangami biloko moko boye me liputa liputa biloko yango kasi oyo eza wapi? Okoloba bien biloko oyo ekei wapi? Okoloba. Nga nde nakoloba bien. Nga nasisa pone nga eloko mosusu nga nalia na nakoluka te mpo miracle okomi kolakisa nga na ndako oyo ti nakoloba ya bafamille na nga. Pasi ya boye. Ah, mama. Mwana ngai nga mama no Jackson kozala na susi te makambo nyonso oyamba losombo azosala yo nazomona napesi yo eloko mosusu te napesi yo chasse chasse oyo napesi yo ekobikisa yo bambongo babiloko nyonso eza na kati zwa yango koyebisa motu te ke omoni ngai mama na yo Jackson. Telema, outi ba? Outi kolela lisusu? Outi lisusu kolela? Outi lisusu kolela te? Natuni yo, outi kolela? Sasho ozwi wapi? Makuta eza sachet na nga moni. Sachet na yo moko. Esika tovandaka awa, sachet eyalaka awa. Nabenga bopeto sikoyo ayebisaka soki oyo obomaka assasseur. Donc tovandaka na yo na ndako awa, soki ozwi eloko nde yo okende kobomaka na nsima ya ndako. Ah, tuka makambo, en tout cas kobokola mwana ya moto obokoli ndoki ya solo. Napesi Malubo mboka leso, napesi bango leso. Kobokola mwana ya ndoki, mwana ya ndeko na ye obokoli kaka elimba ya solo. Okoki koboma sase kuna na nsima ya ndako, yango olingi oloka ngai. Ay, pesa sase wana, pesa ngai sase wana. Oza kotia teme na ngai, oza kotia teme na ngai. Pesaka sase, pesaka sase wana. Pesa, ali kota kuna na ndako. Nyama kuna, kota kuna, kota kuna. Mwana makango, mama na yo akufa na maladi ya liboma, maladi ya ndoki. Soni eh? Osala fiere soki auti kozwa sase yango wapi? Oh, mosuni ya nyama. Oh. Merci eh? Merci. Kinduma oyo obimaki lobi, okendaki yango na osomaki mosuni ya nyama, okei kobonga na nsima na kolia yango, kolia te na kolia yango. Bopeto aya nani? Bopeto nde moto aza na nzela ya kobima te, akei 8 jours, ngai nakoloba te, mais yo te. Allo. Ah, mon maître aza. Bon, tindelanga élève, fallait pas faire la voiture. Na tomba mpani mona itaga. Ça va, na aussi tout de suite. Ça va. Tanti, permettez-moi. Bonjour. Ok. Nakeku. Bon, nga pe na temi après ça na zui en panne na voiture. Nga nde namoni oyo na etini nga nabenga yo. Kombo nani? Kombo na ngai Yasmine. Yasmine. Ah, bon ngai patron Billy ah. Ofandi wapi? Naza na Bandal. Na Bandal? En tout cas Yasmine asepeli makasi. En tout cas nde namoni bando ozoya kuna na sepeli makasi. Nayebi te soki okolinga ozala pembeni na ngai. Donc namoni yo kaka opanzi nga makila nzoto. En tout cas nayebi te soki okolinga ozala pembeni ya PDG lokola ngai. Donc natia yo calme, yo mpo otia nga calme. Problème eza te, mais ngai nabali te, bangaka na balabala. Bon, nasoli na mpo nazwi problème na motuka, problème ata na bar tokopesa na rendez-vous, napesi yo rendez-vous même lobi, oyo okuti nga place moko tovandi comme ça tosolola bien nga na yo. Bon, ça va, ou soit kutanga lobi na Fulangenge. Ça va? Oui, ça va. Bon, soko yo wana avandaka na trop parce que napasaka temps na ngai ya midi kuna, okutanga lobi kuna na midi. Comme ça tosolola na calme pena. Merci beaucoup Loïsi. Alobi na yo moni ngani naza na mwana bato quand même na responsable na ndako mona ba vie mosusu ezaka ba aventure nali na ba aventure nakomona nango nde olati ngo na voiture na yo mais oza moto ya ba aventure nali ba aventure te nde obengisi nga lobi namona oya tosolola nga aza suis moins sérieuse balinga nga ndako nasanga calme alingi desordre te na vie na nga. Ça va, merci à toi. Tovanda komona so naza aventurier to naza aventurier te. Ça va? Oui, ça va. Ok, malamu. Merci. Mama Mbote. 86 yango oyo. Merci. Yango ngai naza kobundela te, pamba te koniokola baza koniokola na nzako awa, ngai naza kosepela te. Zalaka mayele, zalaka na sekele na ngai, mwa mbongo oza nango bombisa epa na ngai, pamba te ngai nakozwa kopesa oza koyoka sekele na yo nyonso te epa na ngai. Nakoka te papa, nabetama mingi, okanga mawako makambo nyonso ezolobama ya lokuta, kaka kobetanga chaque jour, bikolo nyonso papa. Mama, mama na ngai. Tika kolela mama, kolela no ngai nakosukisa, ngai naza kobundela na butu moi, ngai naza kobundela yo ata naza na makasi ya moi te, me ya biso bakoko ekozanga te. Tika kolela, tika. Olela nini ndoki? Mama e! Oh! Ya ta ndoki ndenge azolela nga boma o. Nasali ofinga nga ndoki. Bon ozolela nini? Olela nanga kufa ozolela. Nani? Ndoki. Ah, asali nini? Azolela. Ozolela nani? Ozolela nani? Yo ndenge nayini yo ozolela noko nini? Makulutu nosali nini? Nga na makulutu na yo. Mama na yo aye kokufa na maladi ya soni. Mpe oyokisa te bato soni te oya kotelemela mpe oya kolela olela ngai. Nyama salite ya mwasi. Mama, mama, kende kokulola ye. Moto apola. En tout cas, eh, tala kende koyebisa ye esika bakuna ye mama na ye aya wana beta ye oyoki ngai oya kolela bato oya koyelela nani yao alala bwana lala bwana ale kende kozwa ya pie kanga ya pie kanga monoko na yo lala na ya pie na noki kanga motema kanga motema bana ntongo lokola nano omeli ntina na yo ya fimo te oya kosakana na bato oya kosakana na bato oya koyela ngai oza koluka ngai bakunda ngai lokola bakuna mama na yo. Mama na yo akufi na maladi ya mabanga, akufi na maladi ya libaku, akufi na maladi ya soso, maladi ya soni. Bopeto lalada ayilala wa lala yo yo komeka te mbali yo nga naza kotala na miso. Voilà, lala wa bongo malamu nga mama na yo tala mwana na ngai ye wana oyo bopeto nasa ye nino beta efimbo bala wana ya mama wana mama pardon mama pardon mama oyo akosakana na ngai na mama na yo kobela na mama te kobela na mama te ngai naza mama na yo abozalima na mama na yo nyama imbecile nyama ale kuna na nako noki noki kuna na noki kuna nyama imbecile ya kosakana na ngai na bozoba ya pama pama. Mama dada. Mbote mama, mbote papa. Mbote papa. Mbote. Zongisa ya Pierre. Vanda papa. Serve toi, serve. Nazwi message. Hein? Message. Nazwi message. Azawa. Nakomi nini? Batindi ngai. Message atindi yo epai na ngai? Yebisa ye nayebi ye te. Te. Mama, message eza motu, eza nde maloba nde batindeli yo. Ah, batindeli ngai? Ah, merci papa. Merci. Ngai nazali chef coutumier. Moni ngai? Naza komona, naza komona. Chef coutumier ya village. Te, mais na Kisasa. Awa na Kisasa. Nayaki mpo na conférence rata na ngo na alfana na ngai. Voilà, Libera. Libela. Ah, merci papa, merci. Merci. Merci mama. Merci. Merci. Yango naza koloba makambo ya mboka bazongisa bino bakulutu kuyeba kolobela yango. Awa makambo. Pamba te nzela bobandaki ezalaki nzela malamu. Moni mibali ya kopesa respect. Papa ye aya Mario. Ye Mario. Avandaka epai na ngai. Kombo na ye? Kombo na ye mobali na ngai me nazwa ye aza na esika kolala te. Aya Mario eloko nini boye aza Mario. Aya Mario eloko te aza na eloko te ngai moto nalai naleisaka ye ngai moto nasalaka mpo na ye azala. Ye asalaka te. Eloko te azwa wapi? Lokuta. Oyo aza koloba bosolo. Ah, message nazali nango bapesi ngai naya awa epai na yo oza na mwana moko kombo na ye Papola. Mwana wana nazwa ye abanda kofanda kuna epai na ngai. Olobi nini? Papa, namoni lokola grâce moko ye papa merci mpenza Nzambe apambola yo. Zwa na yo ye. O makambo ngai nakoma komona epai ya mwana wana. Oh. Tuna memi Mario na ngai. Tuna mwana na ngai bopete. Tokoma kotulalaka lisusu te. Mwana wana lipapola azalaki mwana ya leki na ngai. Leki na ngai aye kosala bosoni papa mokonzi. Aye kokufa na maladi oyo babengi ya sida. Akufi na maladi ya lipapola. Akufi na maladi ya koso. Akufi na maladi ya ngululube. Oh. Maladi ya mabe ya bosoni. Peleki na ngai akomi kobimela ngai likolo ya mwana wana. Alobi yo ngai naza konyokola ye. Nanyokola ye na likambo nini? Nakobanda boye, soki bapesaka ye sase, ngai nabotoli, ngai nakanisi kaka ya mwana, nazwi yango, sasi ekoma kobimela ngai. Yango wana nakoki te, lokola yo ye, kamata ye, keye na ye, keye na ye papa. Sase ebimela ngai, bango bamona te. Nakomi kopakata mbangu lokola moto ya libuma, nakomi kopakata mbangu lokola moto awuti Kasanguru, awuti Mbanza-Ngungu, awuti Mbanza-Boma. Mwana mbo naza komona pasi papa. Bandeko na yo ya poto baloba eloko te. Nani Rose ni wakiangana. Basali réunion bango na nani yaya na ngai oyo nani Safro Manzangi. Bayokani bango na diski soleil ndiwa. Les joueurs les plus propres na kati ya Bruxelles. Basali réunion balobi non. Mama ekeneke kosambela na Nzambe. Nakomi kokende na église ya Bima. Mais sasi wana ezora na ngai kaka. Ngai moko nakei na nakenda na wesawa. Ngai moko fils à vie. Corps à corps, zenu zenu namoni leki na ngai. Oh. Te. Mama. Ah, mama na ba. Mario. Te. Mario. Oyo kombo ya. Nazwa ye. Ye kaka moto abengaka nga bato mosusu te. Papa zwa ye. Na ye azali mwana ngo. Eh, libabola. Libabola. Ye wana. Ndoki yango ye wana. Ah, Ndoki ye wana. Zwa ye pardon. Mama, kenda, kenda na yo. Eh. Noki nakoboma yo pamba, kenda na yo. Kenda na yo, nalingi namona yo. Ye kozwa yo, hein? Papola. Batindi nga naye kozwa yo, hein? Obanda fande pa na nga, hein? Fande pa mama kulu. Mwana ya ndoki. Moto akokani ata na mwana na ngai na kitoko te, tala mwana mwasi. Mpe mobali moko azali awa, alingi abala ye me akomi kolula be mwana ya etike oyo. Oyo elongi ya yebi ya bopeto eza lokola libaku. Ata bino moko nokosepela na libaku ya ndenge wana. Papa, kele na ye ke yo akotiaka makolo awa te. Amona yo awa te. Motema mpe wana ezali malamu te, hein, mama. Nga nakei na ye. Nga naza motema mabe. Nakomi kuna. Tali puta. Nakoyaka. Nakoya kotala yo, oya kobenga yo, oya kotalaka mpe ye esika azali. Nga nakoya te. Nga nakoya kuna te. Eh. Nakoya te. D'ailleurs yaka nano omela ti ya poko. Amela ti na ye ya poko. Ti. Nabeta ye ya poko, abongo tokokabwana ndenge wana. Aza na ti. Ti na ye amelaka na 6 heures, na 12 heures, na 16 heures, na 20 heures. Kobeta. Lelo akomela. Kobeta. Kobeta nde. Papa. Limbisa ye lelo. Awa biso toza na mibeko. Papa Mario. Merci mingi lokola bopesi ngai ye na boboto. Merci mama. Hein? Akei na ye. Nakobosana te koya kotala bino. Soki akomi malamu, de temps en temps tokobanda ya kotala bino. Merci. Bokende na bino. Botika ti wana bomela yango bino moko. Hein? Tokomela. Tokomela yango. Talobi na ye noki. Mama na bana. Tata oyo aza kotambola na liputa. Sikoyo soki aluki makambo na balabala. Ah, ayebi ndenge akotikala na imono na ye. Akotikala na imono. Na babisi ekoma ya kowelela kopanza makolo sikoyo. Oyo mikumba oyo. Oyo batata oyo baza koloba oyo soko nini? Oh, baba, namoni pa batata mingi bakomi kolinga kwa bana mike. Mpo nini eza ndenge wana? Oyoki nzembo te, balobi afini fini mwana. Popeto, oyebi kobina yango? Nayebi te. Oh, telema, telema mwana binaka mpe. Boni kovanda bana boye. Mario, pusana boye. Yo telema wana. Afini fini mwana. Il faut binaka. Mwana mwasi mpo oyaka nzoto pete, eyaka lokola sase. Oyoki? Nakanisi sase. Nakanisi sase ye. Afini fini mwana. Ata ata. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Aman. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Ata ata. Oka. Yoka mwana. Ngobo bandeko bopeto na ngai loketo. Zela nalakisa yo, zela nalakisa yo. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Ata ata. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Ata ata. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Wana batata balingaka bana mike. Kofinaka finaka bana ya bato. Ata ata. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Ata ata. Oka. Zwa. Afini fini mwana. Bopeto na ngai. Nazala mpe lokola Yawe oye oya o Suzi yeye o Tito. Nani? Océan, chérie? Oui. Viens ici. Mais comment okoki kotika salon kaka yango moko boye, moto azali te? Bozali wapi? Wapi Solange? Naza nsima te, oyebi ke nazolala. Solange aza wapi? Aza mpe kuna, azosalisanga mosala. Solange! Papa. Alors viens ici. Bon, tozwi mopaya na ndako. Mopaya yango ye oyo, nkombo na ye Lipapola. Auti wapi? Oyo mama na yo Océan, oyo leki na yo Solange. Solange? Oui. C'est ta grande sœur. Mais auti wapi? Azali mwana ya camarade na ngai, akenda atiki ya mwana kuna, bazokunyokela ye. Nasepeli nango te. Ntango camarade abengi nga, alobi na ye: bo tika nakende ozwa ye, afanda na nga, nga mona banotala makambo na ye. Mais sikoyo tozaki kaka na yo awa. Yo outi wapi? Nge Barumbu. Willi Claude Jama moto abengai ngai yango wana, naki kozwa mwana na ye, ye wana. Yango Barumbuka ndenge ozali oyo. Bon, instruction ezali awa, yango oyo: mwana oyo, bilei ngai, bilei ye, bilei ye, bilei ngai. Ambo. Soki bolingi nakufa noki te, beta ye ndenge yo obetaka Solange, nga nayeba nakomi kufela déjà avant. Nyonso ya mabe wana ozala nango na motu, Oseya mwasi na nga, longola yango na motu ya mwana, kosala yango te. Salaka makambo nyonso na mwana oyo ya yo Solange, mais oyo Lipapola te, kosimbaka te. Ne touchez pas mais oint, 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 oyebi oint, mafuta, ne touche. Tanga Bible, oyoki nga? Omoi makambo nayebisaki yo likolo ya papa na ye. Mais awa toza Matete ti Barumbu, lolenge aza wana, ayela biso motuka emopai. Mama, eza mabe kozala papa chef coutumier. Voilà, moi na comprendre déjà. Yo maman, ozo comprendre te. Pourquoi vous les femmes, vous ne voulez pas vite comprendre? Comment moi nako comprendre avant yo? Ngai fe nake elobela papa, ozoyokisanga soni. Oh, soni. Ngambo. Soni vraiment boye, ti Matete ti Barumbu, lolenge eza mwana nayebi ye te. Chef nayebi coutumier. te, camarade na wana ozolobela nga te, omemela nga. Yamba ye, yamba ye, azali mama. Yo yamba na moto aye jour wana, koko aye awa apres ta ovanda te, olobi bilobaloba na yo, koko akei. Yo wana susu olingi omema message ekoza pa osu pa koko. Non, non. Omemaka koko na Elekeli ngai. Elekeli yo te. Makambo ya libota na biso, ya biso, kobimisa yango libanda te. Eza makambo ya chambre oyo tozoloba biso. Ya ndako esuka mpe kaka na ndako. Voilà. Oh, mwana ngai, allez, mama Lipapola, Solange, mema ye na douche, akende osokola. Kolela na yo te mama, moni omoni maloba na yo ya mama, mwana bakusuka akomi na yo kolela makambo papa ozolobaka yango esinda okolela te. Kolela te, kolela te. Kosimba nga te, kosimba nga te, nakomi kobanga mpenza, Dudu. Chef coutumier. Chef coutumier ya ndenge nini? Okosimba nga te, ngai fe nakende koyebisa famille na nga makambo yo ozolakisa nga na ndako. Soki okoki koyebisa famille, oya kozonga awa, okuti ngai ebembe. Meka okende. Soki kaka okei epai na bino, epai ya tata na yo, okei koloba pum, ngai awa mpe nakofi, oya kokutana, okoki kuna. Ena ndenge. Jaco Production. Plus que meilleur. Ah, Oui, mon cher. Est-ce que vous avez place na zana? Oh, mais nayebi te. Wapi? Awa, awa, Washington, non? Ah oui, nakasa kobunga. Ah, nabunga. Bonga place pena. Moto auti mikili ya vandi. Donc oza à l'aise. Donc mère Washington abeteli mwa loboko na biloko ya kolia. Soki olingi ya malili, nyonso ezalaka malili. Donc, yo na biso, ngai mkosi na yaki ya ekuta jeni moko boye awa. Ya bien mutu apoto Eric Kenzo. Hein? Ah, Eric Kenzo. Oui, nakuta yawa. Aba arc-en-ciel. Est-ce que biso ba moto ba camarade na bango? Yango yango ezalaka moto ambongo aza camarade na yo te, keba kolala nzala. Jamais, papa. Aka. Nana mwa liso. Lisolo moko na ngai nayebisa. Lobi na nazalaki nakenda kosala mwa sortie moko na kota ya Barumbu wana. Bo voiture ezwi en panne, na telemi nabengi mécanicien fallait otala yango. Nabwaka misu boye, tuna nga nini? Monsieur Loba, nini wana? Angelo Gabriel. Angelo Gabriel, akina se? Mon cher, frère mokili ngokoma, hein? Namoni fille moko donc oyoka to namoni apanzi nga makila nzoto. Non, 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 nabi rien dit, nakolekisa ye boye te. Te, ndoki wapi, mon frère? Ndoki te, keba, osala le contraire. Mwasi ya bien vraiment. Oyo basanza ye, nabengi, nasoli na ye, mais mon frère, yo miki biso bato ya mbongo baboyaka biso te. Baboyaka biso te, anima bango. Ah, donc ntina abengi yo tovanda awa, naa na rendez-vous na ye lelo. Donc opesi surprendre nga. Donc ezalaki te mpona surprendre yo. Ah, ebi yo linga monoko, yo na ngai na surprendre yo. C'est vrai. Akoyawa. Akoyawa. Kala mingi te. Kala mingi te komona ye. Donc ti tovandi awa eza mpona ye. Bon, nga mpe naza na rendez-vous moko na sebula ya ki, hein. Mon cher, ntango wana obenga ngai, oui, nazalaki occupé pa master oyo tokola na ye. Donc soki ya lie, nga mpe na lie. Donc soki bana oyo batie biloko, nga na ye, ye azali te na kolia biloko na ye. Tokola nde otanga na ye baklasse moko. Sebula Erki, Nzambe ya Rotterdam. Ah oui. Ah, on a eu azosala nini? O mikolo asala studio na ye. Voilà, nga moto tozokende Matadi mpo nakende studio ba matériel nyonso. Donc nga naza responsable ya makambo nyonso ya Kinshasa wana. C'est bien, mama bongo eza bien mpona ko faut aider chômage na kati ya Congo. Voilà, abike moto abonga camarade ya moto ya pauvreté. Kebo kolala nzala. C'est ça. Donc Sebula Erki, donc Erki mpenza Nzambe ya Rotterdam. Ah, c'est bien, c'est bien. Nakolinga na peso numéro ya Sebula Erki parce que bozalaka déjà contact. Mais Billy, Billy nga na pressé hein. Nakuta na François Otava. Patience. Eh, mon frère. Il en a pressé pour la déplacer ici. Un peu de patience, mon frère. Parce que yo oza na rendez-vous na yo, osala so okosi na ngai kaka bofandisa nga na bamba wa yango osala ngo. Faut tosala makambo mosusu oyebaka moto ambonga na ata mokuse. Ça va. Mais Yasmine, omeli boye poani? Mobika problème ya transport awa na bambouteillage na voiture partout, transport ya pasi. Bon, ça va, Architophe. Oui. Surprise na bombelaki oye. Ah, nde oyo tovandi mpe tozela. Chanter tovandi mpo tozela ye. Kasi tindeli bango mwa secret bambela ti. Bambela nini? Secret bien. Secret ka. Secret. Di, na kombo na kutu oyo. Mama. Barman. Oh. A chanter maman. Ah, merci papa. Kombo nani? Ba secret ka. Ba secret? Secret ka bolingi. Oh. Ya, ni na ya, eh barman. Ya na secret ah, mibale. En tout cas na sepeli mingi. Kutu omoni nga kutu kutinga na secret. Parce que avant tinga banda kala vraiment na ngai peut-être akosinga ye. Vous nga bien? Oh, cousine na Solange. Solange. Ah, mère Solange, chantez maman. Merci. Yasmine, j'espère na bengelaki wa kutusunga na. En tout cas, naza aventurier te. Tokwai na yo, okomona yo moko. En tout cas, nalingi mpenza ozala calme. Hein? Donc nde tosololaki na yo. En tout cas, deja natindiki deja koma na France, c'est pas mère na nga mo na France. Mama Sylvie Mayamba. Azokangela yo koli moko ya bilamba personne mpona yo moko. Hein? Donc nalingi nasala mpenza surprise wana, donc na semaine oyo kaka okozwa yango. Hein, mama, en tout cas, nalingi yo mingi. Hein? En tout cas, nalingi ozala calme, hein? Zala posé. Po soki oza na patience nde okomona mama bien. Hein? Mama, mama na biso moko. Moni ngai a conseil la chitofer. Tango na moni na sepeli makasi. Parce que moni waza collègue na nga vraiment camarade tokoli na ye. A présenter kaka na mwasi. Alingi mwasi moko boye kombo na ye Nicole. Yas Ndal. Na moni yo na sepeli. Mais nga mpe naza boye biso toya boye tobala na te. Tobala te. Tolukaka basi ya bien. C'est ça. Lokola camarade na nga Billy asepeli na yo, c'est que mpe yo otambolaka na moto aza bien. Yango wana nde namoni ye, est-ce que aza marié? Ya bala te. Oui, oh Seigneur. Maman. Oui. Obi kopona nani kuta bosani? Solange. Solange. Obi na sepeli vraiment komona yo. Ah, je te fais. Non. Bébé na ngai te papa, hein. Lokolo ozali cousine na ye, nasepeli vraiment. Ngai na Billy eh. Tosala tapage na famille na bino mpona kobala basi. Babetela bango stade des martyrs. Babeti bazwa bango libanda ya nini ya mari soki ya soki babenga yango triomphal. Mais ngai nalingi ko naluka mwasi oyo nasala eloko ya symbole. Nalingi yo, nabali yo, nazwi mariage na biso tokesi yango na place bakamele yango na triomphal wana. Comme arc-en-ciel ya Chitofer asali mariage na ndeko bayas na boulevard triomphal. Lokolo bana c'est bien. Oyo na yo mpo kobana biso bata mboto ba mingi te kaka moke okoti na profondeur soki otala mwa liloba osepelisa ngai. Oyebi ke obangisi nga maloba na yo. Potopoto nini tolingi tosala esika ndeko na nga alingi nga mpe nalingi salama te. Eh! Oyo embouteillage nini tolingi tosala? Lokola ndeko na nga alingi camarade na yo mpo fo olinga nga. Esalama bongo te. Tosoigne ba relations ya propre te. To créer embouteillage te, tosola masolo mosusu esala nango bien. En tout cas Solange nakoti mwana mama na bino moke. Nayebi te soki eza mabe. Toza tobali te, toza quand même non tobali te, toza na bandako mwasi na nakoti te quand même. Mon frère na camarade na nga alingi abala yo. Soki akobala yo. Nayebi te soki olingi osala mariage lokola James Charles ndenge asalaki 007. Fila Bonganda abala mariage na ye esala esala pagaille na kati ya Congo oyo. Nayebi te soki ye olingi lelo mariage ya bino mibale esala mpe kombo na kati ya Kino nde toboyokaka bato basala kombo na kati ya Kino. Billy, mon cher, en tout cas, merci vraiment. Maman, omoni ngai namesi maloba na nga mpa na yo parce que nasepela nde nabiki kino oza camarade ya Sinda, ya Sinda azali mwasi ya ami na nga. Elingaki comme si nabala te, nazali célibataire, na mbongo na célibataire, nabala yo. Na miso makasi na ngai na mariage na biso male. Lokolo boyi pete nga bloqué idée bien eza mpa na yo mpona tobala na nasepela lelo mais je suis déçu hein, vraiment merci beaucoup. Kobandela yango lisusu te hein. Kobandela yango lisusu totika ba camarades. Nayebi te soki ozo comprendre ngai. Soki totika ba camarades eza malamu mingi. Yes. Tosala tokende na biso soki soki wana mobali na tokende. Chérie, osala kofai mosika pwani. Osala kosola na Billy. Est-ce que notamment camarade na yo? Camarade na yo te, pourquoi kolala nzala? Faut dire bango en même temps. Mwasi na biso, nasepeli makasi namoni yo, hein. Vraiment en tout cas, oza mwasi ya bien, hein. Nasepeli na yo. Obala na bino na camarade na ngai, eza bien. En tout cas, funa bema ye pas tous pepele ya mbetolo. Funa présenter en tout cas komona bata minene ya minene. Oyo nano omona ti. Merci beaucoup, soki tokende. Po batindaka na Western Union kezwa mbongo. Mo batindaki na pa mère Charles. Oh. Bon, Yasmine. J'espère que vous avez libanda comme ça ba ko toko notika bino na futa mbongo na nini awa. Obiki ya bébé. Billy, nga na kota ni Nanga nini? Tala. Nanga nini? Loba. Oza libabe. Babe. Ya Billy, suivez. Nga na kota université. Pona bima, na bima pena donc ba benga licencié je t'aime bolingo. Biso betika mon pas. Mais na comprends te moi peut-être ça libabe. Zongo na ndako mère asukola yo. Madame Pevalo bazali ka molimo. Eza nga te? Ye nde Pevalo, oui. Muta Pevalo bazali ka molimo. Tango mosusu ye peut-être babisaki no mobali oza awa te. Yango nazokosa ngai. Mais oyebi te basi ya Kin baboya kolinga moto ya mbongo te. Voiture etemi libanda baboya kolinga moto ya mbongo. Oza na libabe mon frère. Bongo yo moko lingo soki. Barman bien. Action. Entrez. Bonjour, votre. Bonjour. Madame. Oui. Bon, oyebi nga Oluka moto. Non, nayebi pas noko. Oyebi nga tina se présenter comme na art conseil. Ba série moko boye nazala na boutique moko boye na Yolo face à face na pango na bino boutique moko boye na Yolo boye. Oui, comme no arc-en-ciel. Arc-en-ciel. Oui, alors. Oskizi nga vraiment ndenge omoni ngai nakoti awa. Oyebi ngai te mais mpe okamwaki te donc bazalaki te vraiment kikoyemba mopaya. Mais na mwa message moko vraiment yo za papa biso oboti biso bokoli biso na quartier. Omoni likambo mabe na famille na nga. Oui, nazali surpris. Mais oza na mwana moko nkombo na ye nani ya mwasi boye nkombo na ye Solange. Asali nini? Touta kozala kanga camarade na nga moko boye Billy, tovandaki na ye, namoni bazo, excusez vraiment ya terme na papa ndenge nazosaplai terme ta mosusu okosepela ngo te ndeko, namoni bazola na Billy camarade na nga, tovandi kaka baye oyo aza mwasi moko boye, ata bango bakoti na camarade na yas camarade nemo yas nda natuni Billy nango wana mwasi na ye natuni mwana yango aye kodetaye nga no papa na biso komi papa Dudu avandi boye na ye, nabendi référence, je connais papa Dudu oyo avandi na Yolo, totala na ye ntango nazangi na hotel na boutique na Yolo, aza pembe na ngai oyo ye wana. Voilà, nabombaki parce que nayebi no mokolo jamais mesaka mandiaka devant mwana. Navandi yango wana papa, nasepeli te vraiment yango. Donc ya camarade na tovanda ye, mais nayebi comportement ya ami na nga vraiment papa, tinga na ye vraiment po ete na explique yo makambo oyo naboyi papa nga nayebi un jour leki na ngai abeba yango na ye obenda mwana biso matoi, leki na nga matoi, pardon. Bili wana azali escroc. Aza escroc olobi? Aza escroc, apene escroc, asenta bafille ebele oyo nga nayebi, asenti bafille ebele. Ça va papa, merci na nouvelle hein? Nayoki yo, nanabenga nanu Solange aya comme ça. Papa, papa, te te tika, omoni nakolinga peut-être yo soki nga nabimi obenga ye, omi kotuna ye soki ayebi Bili, soki abi kaka ayebi ye, okangi ye place wana, parce que soki obimisi yelanga awa akomonaka mabe, akefundaka bacamarade na ngai. Non, biso baboti tolinga confrontation hein? Je préfère Solange aya amona yo, comme ça yo oyebisa nga en présence ya Solange makambo toyebisa nga. Non papa, papa Dugu, excusez vraiment, nazo baconseil mingi vraiment bamekolo mpe kaka baba vraiment likambo ya kokuta motu boye, soki vérité ezali ezalaka mabe lokola ye azali mobali ya camarade na ngai. Ça va, ça va, ça va. Merci hein. Mais bende matoi papa na ngai. OK. Merci. Merci beaucoup. Papa, botika bala. OK. Ça va. Merci. Papa mama boni, nauti kota wenza libulu kuna kotala ya nanga moko oyo leka madiata wana babenda ayibi taba bato yango bakangaki ye na la polisi awa, nauti kolongola ye, nakoma masor. Nani? Ngai. Yango yo makambo na yo otiki makengo kuna mbala moko komi major. Nani? Mario, Mario aza kuna, makambo naza komona papa momata, so na explique yo akoki kondima te. Makambo nini? Laki nango oyo akufaka wana, oyo akufaka na maladi ya mosopi oyo Jackson, me akomi kobimela ngai. Yeso yo mpo atikela ngai mwana nayeli papura, me makambo momata nakomi komona, nakoma soko nakoti na kikoso boye, Jackson abimeli ngai, namoni ye boye. Ngai moto nabomaka ye, ye moko akufi na maladi ya sida, akufi na maladi ya mosopi, akufi na maladi ya ligorodo, akufi na maladi ya bibo. Ngai moto nabomaka ye, ngai moto nabomaka ye. Namoni nayebisa kaka basango nyonso ke adie adie mama Maloso mpo nakufa. Yo moko tala makambo oyo ozosalama, leki na ngai Jackson ye moko akufi na maladi ya kinduma, akufi na maladi ya ligorodo, akufi na maladi ya sida, akufi na maladi ya bibo. Sikoyo ngai nakosala nini? Akomi kobimela ngai na kikoso, ngai nasala nini? Quartier mobimba baza koyoka ngai nazalaka na likambo ya moto te. Ata biloko problème nini ngai nazala na bango? Nakoma lokola moto ya liboma, koterenga kaka, navanda boye namoni sase, nazoka boye namoni ata yo moko mame eyane. Monde. Na ndenge, ei na ndenge. Jaco Production. Plus que meilleur.